Mbote bandeko oyo nyonso bozali kolanda ngai na Londres natindeli bino mbote na kombo na Yesu Kristo oyo azali na bomoi oyo a changé il est le même hier aujourd'hui pour éternellement. Nazali kosenga na bandeko nyonso bazali kolanda biso live sur notre chaîne ya YouTube na kombo ya New Concept Videos bokomona yango ezali wana. Vous abonnez, beaucoup de la biso na ba réseaux sociaux, vous êtes connecté na Facebook, na Twitter, na ba réseaux sociaux nyonso, beaucoup landa pe biso na ba Smart TV, na ba tablette, na ba biloko nyonso ezali ya moderne. Mais vous allez bien vous s'enregistrer parce que ceux qui vous s'enregistrer dès que likambe bimi, beaucoup tala yango directement. Nazali ko saluer maman na ngai, famille na ngai na Suisse, maman Sylvie Balengola, Masimango et son mari, Mbote Mingi, na salué pe lisusu ba to nyonso ba kolanda biso, ba papa Achille et Sale la famille et Sale nyonso na tindeli bino mbote, bozali pe ebele bandeko ya communauté chrétienne awa na Londres pe na Congo bisika bozali ba mbote ya mingi. Lelo il y a la semaine passée, na lancé qui nouvel message ezaki koloba boye. Doctrine ya moto. To sala ki première partie, auto ko sala eza deuxième partie. To zo continuer lelo. Ndenge nzambe asala ki biso bato na mokili, auto bengi l'homme naturel. To yebi ete l'homme naturel est mortel. Yango mona kato veisaka. Bota makabilongi mike tozaka bana epi tokoli tokomi nzoto ebandi konuna kombo na yango ezali loi ya entropie. Composition ya nzoto oyo Elohim asalaki biso ezali bo na Psaume 139:14 elobeli biso bo. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse, tes œuvres sont admirables et mon âme les reconnaît très bien. Est-ce que yozo reconnaître yango? Nzoto oyo esalamaka na ba variété ya ba composition chimique lokola fer, basukali, mungwa, carbone, iode, phosphore, citron, calcium et na ba matière mosusu ebele et salamaki ezali ebele ezali pe nzoto oyo valeur nango ezali estimé na 8 milliards de dollars américains. Nzoto ezali na 263 différents microis, 600 muscles pe ezali na navire ya makila ya longueur ya 1 km 561 mètres. Oyo ezali kotambwisa nzoto oyo ezali na 400 kopo ya na lolemo na biso bato po tosalaka ba test ya biloko. Ezali na plus de 20 000 basuki na matoi na biso pona kosala tune ya koyoka ba son différent nde toyokaka ba son. Ezali na équivalent ya 18 km 140 kg na pression ya mbanga na biso awa. Pe ezali na 10 millions ya ba nerf na ba branche na yango. Ezali pe lisusu na plus de 3500 ba tuyau oyo ezali ko produire molunge na kati na nzoto na biso moto po to vivre ndenge tozali tozalaka chauffer yango tolingaka malili te. Na chaque centimètre ya carré ya loposo na biso omoni loposo ezali ba ensemble ya ba éléments ezali très profond.
ou équivalent ya 64 km point 370 km ya longueur ezali somo mingi pe 20 millions na monoko oyo tozali kolia oyo kendeke na ba intestin na biso pe procédure ya digestion na bomo na biso esengeli ezala malamu soki te mawa mingi tozali na 600 millions ya mopepe na kati na ba cellule na biso mopepe wana ezali ba oxygène epesaka ekendeke pe na ba poumon na biso po emelaka yango po ngai na tozala na ba na vie pe ezali na plus de 2400 gallons d'air chaque jour oyo toavalaka po tozala na bomoi nzoto ezali na système téléphonique oyo ezali relié na cerveau instantanément koyeba n'importe quel son yango monaka toyokaka ba son pe toya koteste biloko toya komona kosimba ekoyoka ba différents odora motema oyo ya pompe ebetaka plus de 4200 par heure pe ezali kopompe plus de 12 tonnes ya makila na nzoto oyo chaque jour et ba 5 sens na biso etambola yango moni ame ya moto ezali esika nde ba émotion passion désir appétit pe ba sens et sentiment efandi pe ezali kouta ezali spirituel yango moni tokoloba lelo boye na Deutéronome 4:15 elobeli biso boye puisque vous n'avez vu aucun figure les jours où l'Éternel vous parla du milieu du feu et à Horeb veillez attentivement sur vos âmes tolobi nzambe azali esprit pe tolingi kolakisa pe lisusu je faire na ko recommander bino na livre oyo ezali très important komona yango différence entre moto na nyama eza na livre moko bata kobenga yango anthropomorphisme na page 896 tokomona yango tokomona lisusu likambo ya l'homme intérieur est conscient tango abimaka na nzoto ya moto procédure ya liwa tango tozaka na bomoi ezali nzoto na biso âme pe esprit ezali attaché na ndenge moko mystérieux, c'est pas Dieu qui a fait ça. Totali na Matthieu chapitre 10 verset 28, totangi na Matthieu 17 verset 3, totangi na Luc chapitre 16 verset 19-31. Tokomona transfiguration ya Yesu Christo, tokomona pe Lazare et les riches man. Na Luc chapitre 20 38 elobeli biso boni. Na Jean chapitre 11 verset 25 à 26. Na Actes 2 verset 27. Éphésiens 3 verset 15. Dieu de vivant. Éphésiens 4 8 10. 2 Corinthiens 5 8. 2 Corinthiens 12 1 à 4. Philippiens 1 22 21 à 24. Hébreux 2 14 à 15. Hébreux 12 23. 1 Pierre 3 4. Révélation to Apocalypse chapitre 6 verset 9 à 10. Yango to mona ki moto réellement moto azalaka esprit. L'esprit et l'âme ezali pemate. Ezali likambo mususu. Nzoto mususu evandi kati na biso. Soki totangi na Job 34 verset 14 15 tokomona yango. Oxygène te. Ezali aw ezali âme ya moto ezali oxygène te. Toyebaka ngo ezali grand mystère ya Nzambe. Tomona preuve que mekana nous ko remplacer pema et comme esprit. Pe âme ya yo moto na ma komi na nkolo wana
okomona ndenge okokoma très ridicule na concept wana ndeko na ngai. Psaume chapitre 19 verset 7, Psaume chapitre 106 verset 15, Luc 12 19, Actes 23 8 9, mokanda na Romains chapitre 2 29, 1 Corinthiens 2 11, 1 Corinthiens 5 5, 2 Corinthiens 7 1, Galates chapitre 5 verset 25, 1 Thessaloniciens 5 verset 23, Hébreux 4 12, Hébreux 10 38 39, Apocalypse 6 11. Okomona yango ami ya moto ekoki kokufa pendant que nzoto ya moto ezali ya kokufa, ezali nanu na bomoi to ekokoza na bomoi. Totangi Yesu alobeli biso na Matthieu 8 22, Ephésiens 2 1 9, 1 Timothée 5 6, de la mort à la vie. Apocalypse 3 1, l'église de Sardes, message batindi la kibana. Ba ami ya bayenge bene ekozala ko vivre na vie éternelle. Soko zali moyenge beno ndimela Yesu. Ata tango nzoto ekufi na Jean chapitre 3 16, Jean 5 24, Jean 6 47 53 63, Jean 11 25 26, Jean 14 19. Ame ya ba méchant ya mokili oyo ezali na conscience ke tango nzoto oyo ebimi ekufi ekosuka na limfelo. Yango moni koyambaka Yesu ezali très important koza motema mabe ezali malamu te. Kosekwa ya bawei elobeli biso boye ke nzoto oyo ekozonga lisusu na bomoi lisusu pa ame ya moto. Daniel 12 2, Jean 5 verset 28 29, Corinthiens chapitre 15 verset 35 na 54, Apocalypse 20 11 na 15. Jugement de Dieu. Ye moko nzambe mutajuja kabata. Ami ya bayenge bene ekokende na mboka ya Elohim soki okufi otiki mokili oyo. 2 Corinthiens 5 8, Ephésiens 3 14 na 15, 1 Philippiens 21 24, Hébreux 12 23, Apocalypse 6 9 11. Pe wana nzoto na bango ekotikala na lilita. Daniel 12 verset 2, Jean 5 verset 28 à 29. Bo se repere na ba video o mingi na salaki na ki koloba makambo ya tango muta kufaka akendeke wapi. Bokomona ngo and the world, titre nango ezali somo ndenge vie o tozali ko vivre meto yebaka. Ami ya ba méchant ekokende na enfer pendant que nzoto ekokunda na lilita. Na Esaïe 14 verset 9. Bakonzi ya mokili oyo bozana ba poste botanga verset oyo bomona yango bino moko. Esambiseli oyo ezali esambiseli ya kokeno futa kaniaka te, corruption te. Na Luc chapitre 16 verset 19-31, Apocalypse 20 verset 11 na 15. Nzoto ezalaka nde ndako, nzoto ezali lokola ndako ya l'homme intérieur de konangai. Job chapitre 4 19, Job 14 22, Job 32 verset 8, Zacharie 12 1, 1 Corinthiens 2 11, 2 Corinthiens 5 1 8, Philippiens 1 20 verset 21 à 24, 2 Pierre chapitre 1 verset 13 à 14. Âme na esprit epesaka dessin pour nzoto asala ba action moto
moto na nzela ya nzoto na ye ya monde matériel, monde physique oyo pe kokoma conscient total na nzela ya âme na bomoi na ye pe na nzela ya esprit conscience na Elohim ya Elohim le créateur ezalaka ete nzoto ezali epesa biso protection ke nzoto ezali nzoto wana te, nzoto komoni ezali nzoto wana te, kasi eza plus esprit. Âme kasi awa te moto pe esprit azalaka un esprit vivant. 1 Thessaloniciens chapitre 5 23 que Dieu de paix sanctifie lui-même tout et votre esprit. Tozali komona awa ndenge makambo oyo ezali kotambola. Moto azali na volonté kati na ye pe ezali kosala na ye ba sens nyonso, azala na liberté, libre volonté, un agent moral responsable ya ye moko. 3 Jean 16, Jean 7 17, Romains 7 18, 1 Corinthiens 7 36 37, 1 Corinthiens 9 15, 2 Pierre 1 20 21, Apocalypse 22 et 17. Nzoto ekoki kokoma poussé na mabe pe lisusu ekoki koya kosiremettre. Nzoto ekopesa yo intention mabe pe ozongi na nzela. Na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 1 à 8, na 2 Pierre 1 14. Awa ezali kosenga bis na biso ndenge nini tokokoka kokabola moto na kati to l'homme intérieur na nzoto yango moko. Ame yango ezalaka pe ekufaka te. Torobaki yango 1 Pierre 3 4. Kasi nzoto ekufaka. 2. Elohim atia moto et le mettre en liberté sous surveillance na ye moko. Toyebela ba fait oyo bande. Elohim apesaki moto domination na mokili oyo pe na ba planète mosusu toza komona na mokili oyo ya deuxième monde. Genèse chapitre 1 verset 26 28, psaume 8 3 8, psaume 72 8. Ezali te oyo tozali komona lelo ya lokoso ya ndenge bato ya mokili bazali kosala. Tomoni lisusu awa ete Ève azalaki dessus de commettre pe kokweya na masumu, non Adam. Genèse 3 16, 1 Timothée 2 14. Masumu eyaki lokola ezalaki lokola acte de volonté, kasi kosuscité formanté à partir ya sans moto aizala na nzambe kati na ye. Yango kozala na nzambe te na bomoi na moto na Christ ezali malamu te. Totanga na Romains chapitre 5 verset 12 à 21. Moto azalaki ya na nature tango nzambe asalaki moto, azalaki ete ayeba masumu te, mais péché consanguin ezali na esprit ya nature ya diable kosalaka misala na nzela na bato na mokili. Donc diable asalaka makambo à travers bato na mokili. Tofungola nde miso na 2 Corinthiens chapitre 7 verset 17 tokomona te yango sengi te moto abotama né de nouveau akoma une nouvelle créature. Toye komona lisusu awa te masumu eyaki kokota na vie ya moto na konier la volonté divine de Dieu, na kondimela élévation ya volonté humaine, surtout bato bakosalaka ba politique bolandaka bato bolingi koyeba nzambe te ke oyo ya Elohim olingi koyeba yango te.
mawa mingi toyebela yango Elohim na ba principe na ye na Genèse chapitre 2 verset 17. Tokomona lisusu ete masumu ekotaki awa na mokili na nzela ya kondimela nkolo te et dans l'incrédulité ya parole de Elohim. Yokela biso mawa awa na kobuka mibeko na nzambe ezali maramu te. Genèse chapitre 2 verset 16 à 17. Masumu eyaki tango moto akomaki na nzela ya akomaki a se rebeller côté nzambe. Genèse 2 verset 16 na 17. Genèse 3 verset 4 na 6. Siko toloba conséquence nini yango eyaki ko produire na nzela ya makambo nyonso. Dona koloba makambo awa na 10 points na koloba epi toye ko conclure. 1. Moto akomaki séparé na Elohim. Ésaïe 39 verset 2. Moto akomaki dépravé naturellement. Éphésiens chapitre 2 verset 1-3. L'homme devenu ignorant et aveugle. Éphésiens 4 18. Conscience ya moto ekomaki ya mabe. Hébreux 10 22. Moto akomi corrompu et trompeuse, trompeur de nature. Kati ya motema na ye. Torubakango na Jérémie chapitre 17 verset 19. Marc 7 verset 19 na 22. Tanga ba verset oyo ndeko mona makambo. Moto akomaki obstiné et rebelle de nature. Actes des apôtres 7 verset 51. Romains 8 7. Ésaïe 28 14. Moto akomaki na conscience ya makambo mabe. Les mal, méchanceté na pensée ya moto ekomi ya kosakana te. Na tomona na Genèse 6 verset 5. Exemple na ba média du monde mensonge eleki makasi. Moto akomi lubrique et impur. Jean chapitre 8 verset 44. Toka pe lisusu makambo ya sur les mariages, les femmes surtout. Tolina bino ekozalao. Romains 7 verset 5 à 23. Potanga yango 1 Corinthiens chapitre 6 na 9 et puis Galates 5 19. Tokomona lisusu awa moto akomi dominé par Satan na pensée na ye pe na ba décision na ye. Tokomona yango na monde politique na ba makambo ebele ya société ndenge kawe ezali kosala. Na Jean chapitre 8 verset 34 44. Éphésiens 2 2. 1 Jean 3 8. Moto akomi na ye servant ya masumu. Jean chapitre 8 verset 34. Romains 1 18 na 32. Romains 6 verset 16 à 23. Makambo ezali tellement mozindo, ezali kaka information po te tolanda efungula biso elongola biso na bombu yango moni na kotiaka ba message na lingala na kotia yango na anglais na kotia na ba minoko mususu mais bandeko na biso bayebi bayokaka lingala balobaka lingala ezali temps monene ya bolanda message bokomela biso bosabone massivement ba programme koya lisusu ya ebele. Je salue bandeko na biso nyonso na kombo na Yesu Christ et puis message ya suka ezali awa ete vers la fin moto alingaka destruction ya moninga na ye mais alingi makambo na nzambe te. Job 28 22 na 23. Balobi les gouffres et la mort disent nous avons entendu parler. Nani azali koloba awa? Nzambe otomoto. Message oyo ezalaki lelo yango wana. Tokomi bongo next week. God bless us in the mighty name of Jesus Christ.